Il y a un problème. Tu négliges moi. Pour la botte ma peine bête. La famille nouvelle qui non. C'est la 4 ans 16 ans. La botte ma peine. J'aurai métis en cas. On va métis là. On va métis. Voyage, voyage. Comme il voyage, mon petit musique, mon bafooti biloté, ma kanda, ma tension. Papa, il y a un mot boy. Tu comment va noir. L'homme pris d'envoie le mal de loin. Tolier Bango. L'affaire est on a fait. Faire école, on a fait ces mots de place à Zania, mais de Bagolo, c'est pas au quand on comme un moi là, on a fait ce moment. L'homme pris d'envoie le mal de loin. Tolier Bango. Marie-Paul. Il y a des gens qui appellent ça Marie-Paul, place, mais plus de temps de travailler, tout va mettre la musique. Ah, bah, on va place, c'est bon. Donc, on a vu que son était gagné. Au moins, après, l'obliga, Marie-Paul, on va faire un Madilou. Et donc, on a vu que on a fait ça, mais on a fait ça, on a fait ça. Na banga aussi bakisi parce que bango ba simba la bango boli kondi manga de skoto tout le reste manga ba libof ngala ko sa album te album on a sala tala no ba charge sur la tangeli do ba producteur mo bi malingi to sa album je suis un chanteur na ça na ngai mais ils attendent que comme que non voilà non da boyer faut ça album na mbongo na yo moko parce que na hotel na moi yo na bois qui dit offrir promotion ngamo sur la bandi on va dire que on va bien tabac tiens la c'est ça L'homme pris d'envoie le mal de loin. Tolier Bango. Yo so no kiss na dembeni. So na dembeni na kin église. Donc je luka ngo zo ngati. Nganda même tabatela ngati la kola. Nga mona nzambe. Mais la famille nous on ba rapide on lengi no no te muta o simba kisi. Famille zo mais papa na bino na mama no ba episode yo sala la musique na yo. Soko salaire mo comme so ya ko lekisa biso ko kende yo moko. O banga tata ma banda mbase ba lo banobo. O banga. O fo banga. O kende mo zo ni bomo do di matito ku fi pe yo moko. O kere wa lo ba bona ba mere so na meki wa dogi. Mbo kuna kuzo. Baninga coquille. Papi Gene tolobe la vie. Papi Gene. Papi Gene tolobe la vie. Yo suis sauté pas. Nazalaka moninga na yote. Ngai se beniko popo lipo kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yote. Pena kotikala kozala moninga na yote. Papi Gene tolobe la vie. Mister Siatoul nazalaka moninga na yo te Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que naza moninga na yo to toza baninga na bango tozalaka baninga te zaza totikala kozala baninga. Papi Gene tolobe la vie. Ambro Jenny Papi Gene nazalaka moninga na yo te Papi Gene nazalaka moninga na yo te Papi Gene. C'est impérateur de Modogo Jaffa qui fait des Finchman. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que naza moninga na yote? Est-ce que naza moninga na yote? Papi Gene tolobe la vie. Nazalaka moninga na yote. Je suis pas ton ami. Papi Gene tolobe la vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que ngana moninga no? Nga master no. Nga mata no. Papi Gene tolobe la vie nde. Nazalaka moninga na yote. 4 fois prêtre Washington grand pays. 'Papi Gene tolobe la vie. 'Papi Gene
tolobela vie. Solas Kantus Papigen, Moniango, José de Londres Sida Bilele, Nazalaka Moninga Nayote, Papigen. Moi, je suis pas ton ami, hein. Moninga Note dit, Bayuma, on a 1 euro dans la poche, on bêta Masola 1000 euros. Que badi? Nazalaka Moninga Nayote. Papigen, yo ebite, Nazalaka Moninga na bisote. Ngai mo grosso. Na Napoli, Nazalaka Moninga Nayote, Papigen. Nazalaka Moninga na bango te. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Bande quand on passe bino mbote partout au Rolanda Bisso na tolo de la vie officielle. Merci na bino mo ebini. Somo ebini wa nyoso basepela. Moi mission moi libanda bo zotala moi mokili. Ça va bien. Washington merci na yo, merci na bino nyoso bande ko Rolanda Bisso. Dieu Koubiena en direct de Basel, Dieu Koubiena. Merci na yo, sans oublier na lobaka Emile Bamba de Zurich. Emile Bamba sans yé Mawatro. La zone balalo c'est les îles, mec d'ici. C'est les îles, mec d'ici, tous en aïe, à Outi Moussala. C'est les îles en salle à l'anaïa. C'est les îles en arrondé à l'élaté. Serge, bonjour. Bonjour, Papi Ken. Tenti, les ongles. Ah, Tenti, là, on a Tenti, on a un métis. C'est un petit chou. Et il y a un problème, hein. Tu négliges à moi. Pour la botte à ma pleine bête. Mais tu auras un la métisse, les métisses sont à l'aise, sur ma rambouille qui est bien en temps pour la métisse et son. Je suis quand on est dit choco, mais à part les métisses, on peut la ça appelle moi choco. Sur yo bon yo pour son aussi la teinture tout simba tout hein pour son simba teinture tout simba son pour son simba na teinture choco tout simba tango yinda on a un standard, les symboles en deux minutes. Dommage pour un bateau. Bateau, si tu as un bateau, si tu as comme une mouine, si tu as un tigre comme une mouine. Maintenant, on a un mouine. Parce que bon, on a un titre. On a un titre. On a un stémaille. On a un petit boulot, mais les coussins qui tournent. On a un stémaille aussi. C'est un stémaille. Quand on n'est pas client, on a un client pour ça là. Il n'y a pas vraiment d'abonné. Il y a déjà cible. Donc je crois qu'il y a non, attends, il monta tel. Donc la séduction, nous avons un mot. Donc voilà, ça fait partie de tout. Voilà comment on fait. Voilà, c'est ce moment de belé, tout le monde est autour de ce là parce que on m'a compris le belé. Ouais, on m'a rembellé le belé. Musique vient de Zonga Langwa. On a comme un bateau par la musique de Zonga. Bon, plus de monde a en tant qu'artiste engagé. Pour moi, appellation artiste engagé. Donc, un artiste qui pense à son peuple, qui défend son pays. Parce que Dobi, la partie sur le bazar est conscient. Parce que l'artiste engagé, on a un belé. Mais ils ont un coupang. Coupang, on va dire une naïveté. Na flatterie, monsieur baza ba flatterie, mais ba yebi cause. Ba yebi cause qui en tout cas bateau, baza pour artiste engagé. C'est comme ça. Vous comprenez? Donc voilà le on va la musique. Ça va quand même. La musique, ils ont fait musique. Nous sommes dans sa musique. Bango bango ba ta musique, ba sa la musique na bango, c'est bien ba sa la musique na bango mon frère. Mais belé ba sa la musique ya belé yo ko ba tout ba sa la ba hein? Ça la musique, mais ça la bien là, on est là, au moins la salle vide, tu vois bien. Ouais, après la tienne, il y a la salle vide. Ouais, ça la rate, mais ça la rate. C'est le mot de la musique, on est au béton, il y a salle piaca, il y a salle plein, il y a une moyenne, il y a un gars, mais il y a un ballon, pour pas tout sentiment, c'est le monde.
tous les noms vont focaliser dans ma mamboka. Comprends? Quand tu fais chanter, composer quand même une chanson patriotique, tu vas conscientiser. Ces peuples-là qui souffrent toujours, qui sont toujours dans la misère. Tu vois ce que je veux dire par là? Mais ce lobby qui est musique et zongi, musique en zongi. Musique en zongi, il y a un conflit aux Arabes. Au Sanganité, là, moi, ça m'a été boyo quand il m'a dit. Donc, ils ont ici musique, ils sont dans la radio, mais comme il y a ma casse, il y a un film à la papier. Tu vois, au niveau de pour canapé. Quand est-ce que comme Bondé na ebisa comme papi gel de sana émission na biba papa na zo papa Loa Mbona papa Rochiro bango papa ne ko so na loyalement en fonction ya boulot et puis tam so ezali peka na banzembo au moins so bakutani peka tam so na rencontre moko ailleurs ya makambo événementiel banini au moins ba fandi pe ba yo solo mais oya biso bina donc eneni au moins na mutu mo bina ko yo le ko na baloba na yeke ya yebo yemba te ko ngaso ba na yebo yemba te na ita ina ko yemba bo siko no la na on et so na le lota mais ba tu na mutu ba ko créer ba clan na musique na musique mais a créer clan donc on mérite na ngoto na fini na musique na mutu a créer clan donc ngai nde na zabo ye ba tu na bango ye ba no fini la nga artiste oyi on n'a pas créé clan na ba tu fini la artiste sous. Ce n'est pas ça la musique. Ce n'est pas ça la musique. Là, vous faites. Et comme gang band, guet-apens. Vous cherchez un peu de guet-apens, des conflits là. Et comme conflit, Mogoboye. Na ebiteso na rolo bonde na rolo bilonde mais attends on a États-Unis ça na mande on a tout le monde a grand moto avec c'est qu'il faut chanter mais à créer bâtiment pour pas que ne bête pas. Pourquoi? Ebiteso de moi papa no ba ça mazulu. Papa ba tina ba do bête. Kofi ba no finga ya dire les autres frères zo ko furu lo mutunguba. Atinda ba do de bête. Non, ba comportement no fossile. Pour moi, ils sont en fait, il y a comme trop arrogant, orgueilleux, comme ils m'ont dit. Vous avez pas, alors il y a dans l'ensemble. Vous avez pas, en fait, c'est ça qui fait qu'on perd de crédibilité. On perd de population. Bien sûr, mais ça n'a pas cas. Net ngai par exemple. Na so mutu ngo finga ngai ndi toro ba ke royalement. Finga ngai ebo yemba te do. Tant fingi mer na ngai tu ka wana ndi mabe. C'est vrai mutu moko ta ko sepela. Mais il y a des baka, il y a des babe ngangoni. Il y a ba niveau moko boye ko makana ebite ba ko fingo pe o tali ba to onde ngono bimisi ba ba soba. Yo garder kaka crédibilité na yo vous avez pas valeur non la musique et ça on te ka fausse musique voilà ça ne voilà on a la faire d'être ndé on a fait école on a passé mot de place à Zana mais de ba golo tu na passé ba ko mpote ko to lo to ko maka ni mwana ba golo on a passé ba mot bon to la ça va contre ba moti. Tout ça contre on est contre le comportement. Yo bien faire bien faire na mutu. Yo. Autant ande. Puis mutu na faire. Là ça vient à ex master. Est-ce que tu t'as mais tant yo bien faire na yo dans le présent d'être comme mutu na vraiment. Na bien c'est yo bien bonus ça na comme. Tu peux pas bon zéro bit. Sali. Mais Mikolo, on peut être on peut être concert, on peut être soirée mot de la musique, car nous showcase mot de la musique. On peut être concert, on peut être concert. On peut être démontré tout ce que je sais faire dans la musique, quoi, tu vois. Mais si vous c'est là dans l'album. En tout cas, toutefois Bima, Abimsambo, on est borel nega Bimaka, Abano Sal Sangal, so c'est là un amour de ça, parce que nous avons calculé pour le foot à douanier, à quartier là-bas, car il faut assurance, plein de choses. Vous comprenez? Donc, gaz, taxe d'habitation, tout comprendre. On va parler ça, comme vous on va partir.
nanga namona ta tete Marie-Paul abeta bisika oyeba mais so abeta conseil maintenant nayoka pete nde bato mosusu bazotya o Marie-Paul fatie libaya nana nayoka te tuka mpona bona nayoka te mais wana namonaka ye wana eza orkestre na ngai te fo tokomponaka mabe tozoloba wana eza orkestre na ngai te kolo orkestre azali orkestre na biso yango mbeya na ngai na poto ngai nakowanga na kongeli pale te sokolo orkestre eza groupe na biso ya groupe oyo ngai na évolue oyo epesi ngai vi nakowanga na te na bandimi nyonso bazala na basala batyanga mpo na kowanga na bango te mais eza ya ngai te eza ya Marie-Paul ngai nakamwaka bato bakenda kowola wengeli pari na Marie-Paul orkestre na ye orkestre na ye moko oyomonaka te mona Marie-Paul namona ape leki ne moko motili lepe wana awola orkestre na yaya nayo yayo kolo orkestre leader na biso lepe Liverpool donc ntango Marie-Paul selimo na mikili yazoyi mwa relève na kisasa ayosangisa bamusicien babetaka mesiko après heure moto moninga neti asepeli nde yayaya kolo orkestre ye eza lokola kolo ndako ya bisoki no vanono kuna na cuisine lima na chambre mpo vandaka na cuisine yo sepeli te ezalaka te donc yango nabike wengeli paris eza nango kombo pende ya nango tika kombo eza bamaripo baya bato kosakanela te patrie bavie wana basala ebele na musique ya Congo Nkwaki Baka seul contre tous les vieux vouloirs on appelle les grands coucouches les vieux moupépe les grands coucouches so sakana kombo na ye osuka nde wase kwa sukia mais viens na bongo na bi wase kwa viens na ngati viens na pile viens mais mari pour baloba komone pas ba te ba kota ka makamne fititi so no bi komone pas ba na buzoba osuka mabe mari pour baloba komone pas ba te esante ga auto take mari pour asante oranga na ye mo sa no ba ngana bi ngana bi te nganga ya wengel parité nganga ya mari pour il y a des gens qui appellent ça Marie-Paul ba place bandeni bandeni mais plus tant de travail ba tout va avec ta musique ba na ba place c'est bon ni mais nganga ye mo ndo ba donc nganga bana ba yo ki soni te nganga ye au moins après l'obliga Marie-Paul dans le ba pe na vie madilu et donc nganga bana to ba ngam na pesa ba kit nganga c'est je so na yo tsakulo na banga na ko simba kit ba te bango ba simba na bango boli ko ndi manga te ko to tu na ko ba ba libo ngala ko sa album te album ngona ko sala tala no ba charge na tangeli yo do ba producteur mo bi malingi to sa album je suis un chanteur na ko sala na ngai mais ils attaquent que comme que non voilà non da boye faut ça album na mbongo na yo moko parce que na hotel na ngo yo na kwa ki dini ofele promotion ngamo su na bandi artiste engagé je peux me faire plaisir na vandika na bien na sa de mois de nzembo na mtamsu na sali Papi Gen na mère nzembo ozo mpa na ko fana pe na sali Sarah Martinet nzembo sisi ozo mpa mama bana ngai na sali nzembo la reine de Soboa na sali nzembo na sali pe ya na ko nzembo bien na ni Joyce Kalema na sali bete na ni Christian Mokolo bien créé de Mobutu Sese Seko Ngondi wa Zabang de Washington grand pays ou bien na ni il a dit Jean-Claude Mabanzo. Il a fait. Ou bien vient dans un moment, on a dit Moros Pessé. Vous savez pas? Oui, mais bien Zinako de Makoulousu. Zinako de Makoulousu va chanter en Ningwana. Na pressera, il va bien. On arrive dans le maréchal Rive en Côte. On arrive dans un bango. On va aller dans la musique, mais on a dit que. En tout cas, sur les autres, c'est un album de Randy Bouzelato. L'inspiration de ce qui est l'inspiration. Parce que l'inspiration de ça, c'est un manjoto. Ah bon? Ah, ça m'a quitté. Yo, ça me ça va. Yo, le monde a des bilans là-bas. Yo, mais est-ce que yo mon inspiration pas dans la mais je peux pas na ko ça na ngote dans les débandades non. So mutamona na pressing mbongo ona osala ba charge ba charge no na sana ngwe edenga yo mbongo azelo nini asine contrat asimba suna kisi fasimba suna kisi oh
mpo nga na bangaka kiso babiki donc il faut dire tout fait pour là na gamelle pena batieli na ndeti nalisi koloba na fe ebongo tika wana mutu aza mutu na nga mais bon so aliaka ni aliaka bagauloise bango nyonso bato na yo bagaulois na bagauloise lampadaire bagauloise na bawario bata bakongolais baa bakongolais nabundelaka banani nabundelaka bakongolais wana bapesa ya banono bango propre mais na non commun ce sont des congolais comprendre wana banon propre bango bademanga sotoke na sens moko ya logique ce sont des congolais donc nga nabundelaka ni nabundelaka bakongolais sesomisilotokozokendelo mpona yo omonaka eza koévolue to en tout cas marato mpona yo en tout cas misiko nanga mpe nabikela misiko bapepe kale na bave jengaka na bave kinkeste bave bamuse kulu yaka papa wemba na bapapa rosero na bavie na biso bapapa efoloko na banani bavie na biso baredi ya misi bavie na biso bawe na soni na bajibe na oyo alelo antuka eza nde moto abo eza nde moto oyo wana ezaki ndeni oyo wana ezaki bantuka baconseil bantuka baconseil mais lelo ekomaka bolingo na bolingo mpona mpe balobi mpe kopo eloko mwa mabe oyo bango balobaka yo kofingaka bato mais bango mpe bafingaka balobaka mpe babétise na banzela seraf mofango bofi kitoko azalaka na kino alors sezino Christian Malanga mpe akufa eloko wana esalamaka yo mona ngo nani wana Christian Malanga ana ba 2 sens ya olobela ye akoza ata na ba 3 module Christian Malanga nga na yo toyebi te soki ezalaki pièce de théâtre nga na yo toyebi te soki tozo décortiquer na première module tokoloba boye nga na yo toyebi te soki ezalaki na sens ya banini on appelle ça comme pièce de théâtre parce que nga nazomona ngo ke fona décortiquer ngo na compte que mais yo ngo sala coup d'état okende koluka président de la république po basalaka coup d'état par président de la république pour récupérer parce que c'est nous les garants de la nation yem dazo protéger et apo azo sala nini yem dazo kamba ba institution de ya mboka po soko kangiye tant ka okangiye donc gouvernement et quoi institution et quoi comprendre place na mon éclairité ya ngwana et puis yo sala coup d'état okei pas président assemblée nationale ngalo za président assemblée nationale na éviter tam voilà que comment il est assassinat bango assassiné président assemblée nationale malgré ça ne moyibi c'est là non malgré ça moyibi nana bosa ke caméra za moyibi azala ba casier justice ma ya bien te akoyo exercer sur l'institution ya mboka te comprendre azana accepter mais côté de moi moins clair et puis j'ai jamais vu un coup d'état au continue à parler de la nation à Erwana beaucoup na parler de la nation parce que bureau il y a président Ezalaka ne beaucoup tu wana est-ce que na Erwana président peut la osala tant toi ça na été nangana comprendre ce bokende na domiciliation il y a président de la république vous comprenez what vous comprendre voilà la première décortication et puis deuxième na quatrième décortication na dernier point comment yo to ça la coup d'état mbala moko aujourd'hui filmer bazo filmer yo réseaux sociaux mais non ça ne fait pas là c'est une communication directe avec les gens qui peuvent défendre aussi le président de la République tu vois ce que je veux dire par là mais tout le monde va coup d'état ça même va faire du c'est parti par là et ça va que ça l'opération na souka nango ba se proclamer c'est ça le coup d'état et il va na rappel coup d'état mais oh c'est ça que tout le monde a côté on a kawana les pièces de théâtre vous comprenez d'autres cas surtout comme la deuxième module la deuxième module c'est un homme quand même courageux Santos ça n'a pas ça comprendre comme nga na moto na discernement makabo vous comprenez Santos ça n'a pas ça na comprendre que ndika tona akota kiti ayeko sala nini ayeko sala comme na nini coup d'état soi-disant mais ça quand même courageux pour kota mais ça reste à savoir dernier les gars qui bakal yo que quand tu as parlé de la nation bato tellement on est de côté de nini et puis on a pas tout le monde entend sous bataki na connivence na relation na bateau bazana na pouvoir lelo po basala mo eloko mo babangisa bato so basala nini
donc biso bakokosa biso surtout na ndenge mokili ozomona donc coup d'état na bango wana na clarté c'est ça que je veux te dire mais la sens ya mutu oyo asali coup d'état soki côté ya bango gouvernement wana oyo bamiyibi wana bapoliticien miyibi wana soki bango par hasard bamonaki vene eza vrai coup d'état mais ce sont des gens arrêtés il faut les juger pour savoir source ya coup d'état wana euti wana mais bino coup d'état oyo bango basali nini bamoko bobomiye bobomiye c'est lui le promoteur bobomiye mais attends parce que c'est lui qui était le promoteur bakosambisa nani parce que bakosambisa eloko moko te parce que bino bobomi déjà moto wana epuis ntango azokufa bavideo ebimaki bomoni yango azoloba mpe ke toyokanaki boye te donc c'est un coup de théâtre c'est une pièce de théâtre mon frère ozomona malgré moto akufi oyo azalobundela mpe mpo baponga na yebi christian malanga atake kombata mpe atonozala na ye yo oyebi ye no sikoyo tobengena ata akufi na komba ya mboka tobenga erod na ndenge ya normalité ya ndenge ya combat résistant tobenge ero donc ngai décortication na na explication na ngai mpona kofaire voir nafongola na conscience peuple congolais batika kokosama c'est ça sikoyo combat ndenge est-ce que combat ba manifestation ndosama banato banaye makambo ya combat ozotunaka makambo ya combat ezalaka nango fata kombe ezalaka nango komba mpe eza yo ngai peuple oyo azonyokwama azoplaide ekende azosouffrir nazonyokwana liaka bien te misala eza te mboka yango ifale ekendaka liboso ezozongaka nsima ozomopana c'est ça komba yango wana tomoni susu ndeko na so moko na Pierrot Louara napesi yo moto mpe napesaka ye tu ndenge alobaka en tout cas ase defandaka bien eza na kati ya masolo ndenge eza boye bato mosusu baza pour makambo mboka ezotambola nango bien te bazomona mpe mais bazokumisa babetela bato wana bayiba bambongo babetela bango maboko ozomopana bato mosusu nete biso toyaka to à l'étranger toya na exil nde toyaka en exil nga naza exilé politique nde nazalaka na boyebike nakokekisasa te je suis déjà exilé politique donc nakokekisasa te donc nde naza boye namonaka ke kisasa eza pasi biso towana bino lokwa bomonaka ke non ebongi beton boye na boye ebongi mais bokevanda nde bozomosana basi na bino na bana na bafamile bokevanda kuna ozomopana donc combat eza ngai yo ye kuna bato tu en tout cas bato mosusu bango bataliban oyo bakumisaka régime na bango wana bao bakanisaka baza ebele na mituna bao bakanisaka toza ebele boza mokie au peuple, c'est 90 millions d'habitants. Dans le territoire de la République démocratique du Congo. Surtout quand on a 20 000 c'est 17 millions de population aux gens de chasse. Sur 18 millions, sur 19 millions. Est-ce que combien de monde a combien de survivre? Oui, bende to solo ano oui bato musu ba bana na muka bana lobby bana tongo azepe akufe lepe muto ale batende ya kosala e bende pesa kana mboka donc na mboka ne comment pose na makamba bien okunde bende o bana ba lia bien il faut ça na muto na poto est-ce que mboka moko za normal faut ça professionnel il faut ça mboka bongo za normal bato lo bate il faut t'expliquer la vérité. Il faut expliquer la vérité. On a besoin de combat. On a combat dans les assurances. Combat on a qui est là ça va pas tout. Oh mutu kwa robeta musique ne te ngasa na ba te pardon pour nga ba beta. Bo beta timu ko boko lemba. Bo nani oh mutu mo to ndani kisanganya a beta. Oh mutu moya bo ma robeta wabina kasone tinani a beta. Mais oh moi sino azizemi oh moi na oh moni ministère moko boye balani bana batu babe sente etali bisote ngako na tano etali bisote so ba combattant so ba Hollande ba landira menga etali ngati omoni nga etali ngaite makutadi ka ba do pesa bino boye donc ye bande baloba na Kongo na loba na Kongo tout vit quand c'est indico mais si vous dites effectivement ma difficulté kumbwa kuna kusoka aya tutina kwetu kuna ndapra safi ayisu bubanku mela yayi uzoba donc ça ne ngona kumbwa kuna kusoka kumbwa kuna ku
yo bosala ngote omoni mokolo yela bino omi bamisien wana baye basala biso boye etali nkumbu akunda kusoka etali biso te etali biso te etali biso nani bolingi bobeta misiki bobeta misiki ezonga yango wana na yango mpe esoki mpe na makambo ebenamna boyena bato bafingama biso batofinga na bino ebona bajusese na bajusere babili ebele etali biso atako ntango nazona basanga na dekute basanga na dekute jamai na mona ya kofinga moto ya mama na ye nga nafingaka bato ya mama na bango parce que moto oyo soko finga ya mama na ngai fo nazongisila yo me na domaine te nga kuta ye mpo nazobundela peple nga na kanda mboka bato bazokufa mais sikoyo yo tobundela individu moko boye ozobosanaka individu wana aza motu siksa aza nango na makambo wana yango ekoleka ebongo yo oyeke siksa eleka oyo bagrand père bosi ata bana ongaya ntongo tolamukaka na mponje oyo mne bana oyo yo oyo mona grand père mais lelo bagrand père bosi na mona ye na nzela atambolaka nde calme siksa eza su te mais atikalaka même na mwa respect okopana mpo nga na respectaka ye grand père bosi tozokopana bavie mo ya calme succès ya nango mais yo siko awa yo ozofingela bochange rythme mikro yango yani oyobangani kapige donc yo ochange rythme ntango yo bochange rythme ya kopromouvoir na kosoutenir artiste bokomi kofinga ofinga artiste mosusu kofinga na mikolo oke biso natanga kalanga so naza artiste par hasard naza artiste mutu moko ntango oya ofingelanga bato mutu oya ofingelanga bato te impossible na opekisa ye stop na ngai makambo zongo okumisa ngai soutenir ngai okokoma te wana naye comprendre mpo mboka peta na nzala mo babiloko tokoloba ça fait partie de la politique aussi nakati bato mo so bacentre de formation baekole baemploi yalaki na mboka babiloko ebele bana basi nde wana bafingaka banda bana mibale wana bafingaka bato nakanisi banga bazala na baniveau moko boye misala basalaka na bango etout voilà niveau lingo ozala mosu aza na tantaki kofingela individu moko voilà. Je vais dire par là. Hey. Non mais je regardais. Pas bon logo. Allez, dégage. D'accord, pardon. Salam alaikum. Donc voilà, vous comprenez. C'est comme ça. Donc, mon mboka est tamboulaka. Na makamunyo so ano. Vous comprenez. Classe ya dit. Oh, les noms, pas piquer d'autres, on va partir. Mboka wana na lobango ata à chaque fois na wato mboka wana bato bele pe batangi siko ngala kama wana ba politicien wana donc bato wana bazaka na ba place wana bango kaka bazonga donc baone batinda ma kilo bo basala bato wana biso batangi ba politicien pour moi rapona banka na bango kamere abandi ko za comme président ya Assemblée nationale depuis quand azongi sur wana et puis la xibino ka mu yibi ayiba ka mais bozongi seka wana grave. Et puis, il y a des gens qui au monde, chaque institution échange avec na l'époque, François Mitterrand, il y a un gouvernement. Tant que Jacques Chirac a joué, François Sarkozy a joué, Hollande a joué, il s'appelle comment Macron a joué, il s'appelle mais on a dit au moins, Soki Tata Koufi, va remplacer moi. Donc, mais beaucoup de gens au royaume. Si on a l'église, on monte Barouti, on a tout Barouti, on a Koufi, président, pasteur Barouti, pasteur sataniste, on a Koufi. Sataniste, on va passer toi comme on va passer. Bon, on a concert à Moïse Mbi et Wana. Donc, concert Wana, coup d'état, soupçon, coup d'état, sur Magamona, coup d'état, le coup d'état, Salama Wana, Magamona, coup d'état, ça mène à pourquoi parce qu'elle va en concert. Parce que on a demandé, et là on demande un coup d'état, on a le coup d'état. Bato bakena mboka ça bien te mburu ya buruye que dans le monde dans ma sens mais boké pe d'abord quelque part faut mon que peuple wana mutu ba mo be kana ba net image wa to be tazilika donc ba bo sala ba mo to no baki mo sala ba sala bo et to no ba bo sala ndenge bolingi bo sala comprendre ba sala siko nde balingi ba pekisi bino bozo boya o be kolo bozo ba seka biso mais mboko bazali
bon malheureusement heureusement plutôt heureusement la carte à peuple moi bato belé be bato conscience vous on voit to ko ba peuple on est surtout mais bato ba conscience bazali o ba su conscience ba on a o ba su conscience voilà donc là to ko ba ngwana mais tala kaka et puis la carte bato ba côté la carte stade ngo o ba ta so conseil à Makalamba yo so Makalamba ko Makalamba yo to on va betele Moïse Makalamba da bata ko conseil à Makalamba tout quand tu vas tout au monde des réseaux sociaux bazote kama sanga do makamanzambe bomo sakana ngome parce que tanga zolo bagaba ba pasteur sataniste yo ngoka mongo papike na yo so mona ata l'église catholique au Kenya catholique ba jamais alors mais pourquoi de bomo sana OK bino mo peksa molango za mabe molango pesa ke kobo molango ko me mona ba dira mabe yango te alors siko yo siko tala kaka cérémonie au yasalaki mais ça c'est du satanisme. Moi j'ai déjà vu un film comme ça dans les États-Unis là bas église sataniste voilà bah ça la cérémonie moi sauf car il y a la tipembe mais au moment ça les kambu est-ce que makambu ya ko ça na lolenge ya nzambe o yelo bisabato et si là et ça ressuscité bien zalité boko créer ngote pour la dine boko la chabato pembe te ba ina babi ou bien ko la chabato te o la chabato pembe mote mo papu na simane faut ça le romo ya lolenge ya semblable na satan ah non arrêtez ils a pas l'observateur il savait il sait ce qu'il a fait le monsieur c'est un sataniste et puis na évité à la sataniste moto wana Makalamba c'est Moïse Makalamba bon passer va lever le retour na mona ki cette diabolique monsieur sonani yo païen au mopaka nos délires na mona lobela ki ye mo wala mutu na za mutu na de bonga la sala ba tunga na ebieta ya tsanga na mutu na na ngala mutu na te ngala ebi ni lesi wala te na ebe kana nenga tv nenga zaka skoke sko da ba no skoke ba a part ça na ebieta ba ngona tu ba ande mo mutu sala o sali clip ma manzambe zo ma manzambe aye ku da ma manzambe te comme ne na mokili mutu zo me la fin na marque on est pas obinza bana ba se mitakala yebisanga angini nango yo yebi wana osala afro pétage c'est là afro pétage kasi yo za pétage au péter le ni quand ma gogo péter pour pengwa pour dérouter so mona siko muto ndeta bandeka to tanga ba histoire nzambe na tanga angini ni wala ya mukala yesa angini ko ba so pété dans ça wana to bato luka eza bato luka baluka do escroquerie si batimbele ayi on a makio na wana makio na seba timbela yi siko alors kende kote musu mais aussi mbaka nzambe basakana na ete amoni nzambe basakana na ete so fimbo de yezi deni le tsana so fimbo so fimbo nzambe biso ko to ba frère ba nzambe ya leti ngase le tsino pour la vérité satana nda o sécurité na ba vérité leti zo lo babo soki siko muto oya katana ba kisenga na papi gen na sele ba lo makamni au moins qui comment yende Satan yende kizengi comprendre pour ça contre Satan ba belé comme nzambe dérange bango comprendre quand on va comprendre nzambe ko déranger ateli baya plein yo peteli baya plein le dolo ba makamna nani wana Mike ateli na wa teli baya Moïse na beti na depuis kaso mona mama papa peteli baya yo so mona nga mama baya nga mama baya na kura na cha ma bende na cha li bende libende yani nazo na cité na tsheka na bike non ndeko za boye na beta soirée moko eza choqué c'est za karaoke muta oya zo le kana wa sepela yo c'est zino antikisi nga za antikisi anti diable o diable ana njana na mate nga sina nga na misiki wana na sita beke na dara na kiste na ke ma diembila na za diembe na sima ba kisa okay yo so no kisi na diembe so na diembe lo na kin église donc zo luka ngo zo ngati nganda me mdabatela ngati la kola nga mwana nzambe mais la famille nous on ba rapide on lengi no no te muta o simba kisi famille zo mais papa na bino na mama no ba episode yo sala la musique na yo soko sala ya mo ko zo ya ko lekisa biso ko kende yo moko o banga tata ma ba nzamba se ba lo banobo o banga o fo banga o kende mo ko zo ni bomo do di matito ku fi pe yo moko do père wa lo ba ko na ba mère so na mekia wa dogi mbo ko na kuzo ah oui vérité ngona
Bon, Serge, toi aussi, ça va bien sûr. Toi, les bandes, moi, yo. Après, on les gars. On connaissait les places pour ça. Alors, pour aussi, ça. Mais, quand même, moi, point de vue, déjà, vite fait, gaga. Vite fait avant, maintenant, pour ça, point de vue, la monnaie failli pour passer des leçons. Paul Nani, Bendo, Sampaio, moi, Batouani, Suswana, parce que bon visa. Au monde en est. C'est bien. Mais c'est bien. Quelque part, à ta pour te reprocher mon mabé. Dans ta moula bête, mais Moutazan a un peu de la montée. Mon inga a monté la radio. Félicitations à mon frère. Mon frère Fali Poupa. T'as une commune à parce que c'est une campagne. Aujourd'hui, la baninga, la visa, c'est bien. Voilà, tu vas le laisser Fali. Sampaio, on a dit que il a bébé le trou. Bébé le son, Sampaio, non, non, non. Ça, tu parais, on a séparé trop, mais les qui n'ont pas moi. Asa les qui n'ont pas âge. Asa les qui n'ont pas âge. Mais bon, remercier quand même. Pour remercier. Et puis, là, au conseil, on a fait ça. Ah, le chapeaudage, l'électricité, ça, la formation. Ben, nous devons aller dans la classe. Ça a remis à niveau à pour Badia Mbappé, tout ça, mais Badia Mbappé, la cigarette, la mère qui nous prend à Rosana. Alors, on va dire à ça. On va jouer le visa. Comprends? Ça va y aller, Ningazana, Balouandira Moussala. Comprends? Les attendez, Batobé, si on est par exemple, Batobé va dire à Potosi, Batera, Batera, Dingi, ou Yéna Batiriki, ou l'équipe Maroc, Bani, Banito, fini Batouanati. Batouana Batape, Batouana, ou Lucafina Bango, Babe Batumoro bien, Babana, comportement, notre comportement. Comprends? Mais au sein de la Batouana, Tabazo, comme un Batika, Soutoukela. Biso Soutoukela, Namboka, c'est les gars. Donc, comment on a Tambo, Namboka, comment ça a conscience, ça a courage, qu'il y a un millier qui sont Moussala pour survivre. Et puis, on a famille, on tiki la kisasa. Namboka Mutoki na yo, il y a des gens qui sont malandangolo, comme nous, comme ça va mission, comme on rêve un concert, on va aussi batika. Bato beno zo mona ba okela ba concert on va voir que pour finga na ko sala ba débandade na bangona. Ce sont des gens qui sont venus na banzela ba dingi, na banzela ba comprendre. Ya ba Maroc, ba Grèce, ba nini. Ozo ba yana ba mabe trop. Mais dans on va bango tout est na zo ba bien. C'est lui qui se sent piqué connaît la vraie. Mais moi je parle d'une façon générale. Ozo pas. Donc tout ça moi c'est ma bendo na ba o wana musuba ye poto c'est bien fallait ça de bango bien. Là na oza compte monter pour poto oza ngata. Poto za ya mututé, poto tout mututo na droit ya obligé. Mutako ya poto ta 100 000 fois sur la ligne. En tout cas félicitations. Hein? En tout cas félicitations. Mais ngai pensez bande ko na yo. C'est la félicité bango puis bienvenue dans le monde bienvenue dans le monde qui cherche. Faut qu'on cherche à aux atos yé poto. Oh banda otambo na tambo yé poto. Ici c'est du travail. Ici c'est du travail mon frère. Tu viens ici, cherche à quelque chose, cherche à chercher des papiers, régulariser, pas régulariser yo, comment régler, comme ça au Kenya ma formation, comme appelle des bisous autocomiques, nous avons commis comme ça fait, c'est important. Plus important, il y a vie quotidienne, il y a beaucoup. On va débailler bravo, mais bateau ya, yo suis pas qui c'est là on a dit ça. Ozuba kiso kina bene so nini oya ona ba desino ko mo bimana ba saba o si ba beti yo eza muke na le kokite donc wonde ba beti yo wana yo moko yebi yango nde ba beti yo wana eza muke o de service famille ba biso ba menacer so ba beta biso parce que na ba mboka et il y a une petite compréhension entre nous le peuple congolais. Donc c'est pour l'intérêt général. Mais toi, c'est pour ta propre intérêt. Oh yo, on dirait qu'on a bâti batu. On a ça foyer batu, ba famille batu, ba beti yo. Monde ba beti yo, les amoké. Oh ba ko niko ya mbalo, on ça bata kulus. Bata kulus. Même bata kulus on est dans ce mangitu ka. Mangitu ka c'est l'équipe à niveau. Ouais, ça c'est comme bata kulus. Oui, Batakouloussou, c'est ça, Bakota Bamboko, Nina, Crisante Kuna. Batakouloussou, c'est ça,
grotte moko boye grotte wana ya mystérieux so koti kuna kato ko bima pe l'état so koti kuna na bato be bala kine be ba yeba ngo te na kana ka echo so na hypothèse na kena mbata ko na koti na bima tana na Singapour comprendre oui mbata kuruzu eza rivière moko dans la bas Congo pe moko za wana ba na tango ba papa si ba mburusi simoki mbangu si lelo e pe na chara mbata kurusu yana lokolo mona ete soso yokango lokolo wana to tete kola bébé e koka lokolo popika ba kurusu kimbango alekaka e koka akote likolo la 47 e koka ngo ba mystère yana Congo donc mbata kurusu ya bongo so ba beti yango comprendre o so apena o koma pena dadamati Dodoma vous comprenez dadamati Dodoma so plus que kizengi comme na zoba comme peut-être ba trisomie vous comprenez comme belle trisomie forcée vous comprenez continuez à kolinga bacha bato même ça ba foya ba ndoto bébé ça c'est lui qui ça peut connaître la fin mais à la fin nanga lobake moni te biso tona ngana na biso te lobaka New Arena ezali awa donc na Sergi na Marcouville na derrière de la falaise Oni comprendre chaque week-end ça la danser tabaki toko et puis et ça va ne pas jonga et puis yoka pato bakena pas jonga pe comme musique et ça va na musique pe o ba la possibilité que pas jonga na petite comprendre parce que jonga c'est notre frère comprendre biso siko pe à côté la 80 Val d'Oise ka ba côté ko bandaka ba côté ba Sarcelles Saint-Brice Sarcelles tout ba Saint-Denis ba Argenteuil mata likolo ba Saint le monde ba Pierre ba nini ba Saint le monde ba le miro ba Poissy koto tout ba nini ba Saint le monde Lies ba Erani ba nini ba Pontoise ba Marcouville comprendre ba Foréal ba nini awa chonga na bino za awa et pas ma polette awa na mari moyai ezala wana ngala zala wana s'il faut nazala mais cette fois-ci, au Moni, le 21, chaque le 21 en France, le 21 juin 2024, le 21 juin, tous les 21 juin en France, ils ont fait la musique. Donc, comme on va célébrer la fête de la musique, donc Bissot Obeng, c'est plusieurs artistes. Alors, Besso Bakozala, ma petite Nanga Bercy, moi, la Rosala, Védio, Bakozala, si tu peux appeler un hommage, pour ça, l'hommage pour la vie de notre nom, mon Dieu. Comprends? En tant qu'artiste, la vie de notre nom. On a fait adresse. Dans deux rues de la falaise, Marcouville, donc la Oni. Ça va commencer, et puis, il va y avoir 20h, tu as l'obnato. On a la sécurité, pour c'est ma commissariat, c'est ma gendarmerie. Mais kuna wambulu ya te so do na wambulu ye bango kila na so ye no na ndego se oyo kano musique ya karaoke se do beta olia tabana yo ka de bangane ya na et ko wana za kana sala munene to bengi si tuba ba to belé le ko ba no kolando meturi na bengi si et puis na bengi si gifula mon chéro parampolo comprendre na bengi si nani Jinama Malé, il va la dengindu, et Willy Rouatinabo, Aziko Force Mfumweto. Tu comprends? La Belsi Bokito, comprends? La Belsi Batobele, Salon Kito Fazala, Théo Massamba, Bida, de Poutunzouzi. Tu comprends? Et puis, on a Sergi Awa, on a Pontoise, on a Saint-Christophe, tout le terrain. On a des bâtiments, Jean, bâtiments, vieux Dodo, bâtiments, vieux Bernard. Bateau va faire Martin, bateau va clé de Mobutu, c'est au Congo de Wazabanga, Joyce Kalema, Yannick Makila va champion, Yannick Kiere, Thierry Kiere aussi, pourquoi pas. Bateau va Anani va Yana Komo, vous savez pas. Bateau va Guillaume Mosengo, pourquoi pas. Faut pas ça là, on a bangoné surtout. Bateau va Mama Chilika Lenga, et puis Coco Noise. Bateau va Sate Junior Sate. Vous comprenez? Baozalana et Belé, Bamvoama, Mobala Herville, vous comprenez? Baozalana donc il y a Samin Domba, vous comprenez? Alain Koy, Crocodile Koy. Ba vient de fondo.
na avion na biso warata ke députation na vieux John azwaki te John Makenge nazwaki te babetaki kibote mpo nayebisaki ebie na ba et puis eza mystique mpe bato ono to bango to bauta epoto bazwi te bazwi te et puis tobengisi bacomédien nyonso baya komona yo arena ya Sergi moto lokola de Londres esobe tobengisi mpe nani sosaisai te ye te yaya te so akoyaya na ye me nga mpe na motema na ngai ya na ye te so akoya na yaya na ye pome ata ya na ye bon ayaka so akoyaka après nani komine nani bacomédien baye likolo komona na ye bakomona ko banani mosusu nani Jérémy nalinga ye to Jérémy wana aya na ye nalingaka ye mingi mosu asamsane depo olinga ye Jérémy baanse luzolo papa Fantomas papa Anse Luzolo nga abeake papa Anse Luzolo Fanto azala Mike la Duchesse comprendre et puis na vie na biso Simon Poso lala lolale et puis petit na nani oyo petit frère non parce que âge nani petit non nani comme nani ko petit na nani tout ça qui une émission nani bolobela maman nani kone ko nani na bosa ko mona yande alinga ko petit atanga ko mona émission nani bolobela maman petit Lian papa Lian papa Lianzi en tout cas pozala donc to bengse ba tutu en tout cas ndeko lo ba golo na ba goloise ba warrior na ba wario ko sanga ba congolais boya ko visiter you arena ko na ndenga bien en tout cas to on les a you arena les Adidas arena yabo to so tout les couleurs les a you arena Adidas arena na tiango nyos tumbala moko voilà en tout cas merci la bilo mandeko bolandi biso tu as c'est les îles mecs d'ici Nicolo, bon, nous avons en tout cas, le problème est que le 21 juin, la fête à musique, il y a des belé. Donc, là, on a mis en débat parce que le 20 juin, on va faire ça. Si tout n'a pas au Salawana, si tout la Royemba, les sous, si tout la Royemba, à Rosala. Voilà, même si ma couple de notre surtout vient à Bisso, le véritable docteur a créé à Ouattouza. Pour moi, Docteur Jafar, mais c'est lui le créateur. Docteur Jafar, na maman a passé le nom de place Botoza, Caliboy, et puis Trésor Kabobo, on a passé le nom de place Docteur Jafar, Fazala. Docteur Jafar, tu peux se montrer mingi mingi pour le Rosa, on a fait dans Léo, Léo pour Rosa, c'est ça. En tout cas, on a mis au Lobaté, Nasuki Wana, Papiken, on continue après. Ouais, voilà, donc semaine prochaine, émission Monsieur Zali, on a tout annoncé toujours le 21, jour à fête de la musique. C'est les mecs d'ici, voilà, d'ici la boîte, allez, ciao, ciao. On a la Zozala, on a déjà lobby déjà dans la ville de Bruxelles et puis donc vendredi samedi le 21 au Zawana après bande konyoso na Italie bozela ngai le 13 en Italie ko tokena yo le 13 tozana na Italie na Sélésie ouais tozana na Italie na Italie on a bobo msara forme ah bobo msara forme et puis na bossa ni mutu neti nani combien ça coûte cher Moutonnet Nani, comment on fait vous parlez Moutonnet Nani, Ville Pambane. Ville Pambane pour l'emploi. La PC mot de place à Zali. Et puis, Freelance Mango, il m'a champion. Freelance. On a besoin de 21. Quand à Yarala, de Ouliro Tinabo, Guy Nani, Flori Lubaki, le Boga, Parent Polo, il doit de Ouliro Tinabo. On va battre là-bas aux Zala. En tout cas, Fumu ya Bilele, Cyril Kina, j'arrive. Voilà, entre autres aussi, si toi, Libanda, vous comprenez, ce sont les vous comprendre. Patrice Mogrosso, en tout cas. En plus de ça, on a fait si vient à Tchouké Mbote. Vetchouké, non, Vetchouké. Tu vois, on a fait si Mbote place parce que combat ne tombera jamais. Commandant Esso, Eddie Bolombo.
et puis napesi na moto na nzambe ya solo ya Congo mobimba. Quelle grâce. Pasteur Jean-François Ifongé. Ifongé. Quelle grâce. Aux Alana le 21, pas ensemble de la biso. Ingeta. Merci beaucoup, allez, bye bye. Mère Chantal grâce à Foka à Paris. DMP Info Automatique. Jérôme Condé Bendele à Genève. Felipe Omengoé na Iran. Prince Munga Yoka. Awa tomesene kolinga ekomane tumbu banyango boyoka basheri ya poto bachange modele balingi konyokolo moninga kolingaka na ye awa nazoki na motema baninga boyoka bolingo yo ya komplike amore ya miso nakoka te bomwane eleki o mekana no mekola mama sheri na butu na loti yo lokute eleki yo sheri ya munu mama tala ngai wayo mobali nakomi kokondo nawe mama. Roger Likombe na Genève, Jean-Jacques Pagna mobali à Pembe, Roberto Kala en Afrique du Sud, bon avis d'Amérique on a Paris. Chifa Wakamba, Di Malela. Hey. Awa tomesene kolinga ekomane tumbu banyango boyoka basheri ya poto bachange modele balingi konyokolo moninga kolingaka na ye awa nazoki na motema baninga boyoka bolingo yo ya komplike amore ya miso na koka te bomwane eleki yo mekana no mekola mama sheri na butu na loti yo lokute eleki yo sheri ya munu mama tala ngai wayo mobali nakomi kokondo nawe mama. La Fireze na Yverdon, Olivier Rangombo, Philippe Makela Dunzombo, Simon Goms Bamba le Montranon, Yoka Maiko. Vraiment la limite, palanga na lediho, na motema na kole la sala ozonga vraiment la limite, palanga na lediho, na motema na kole la sala ozonga sala ozonga sala ozonga vraiment nandimi te nga motema molembi se mpo ya kozela yo nga nakufa kaka boyo mwana mama. Jean-Pierre Mokutu na Kin. Vraiment nandimi te palanga na leliho na motema na kolela sala ozonga sala ozonga sala ozonga vraiment nandimi te. Claudie Maya Sumbu yoka papa kolela Diana Sai Jens na mama Jetu Fifi Landu Odi basango ya Divine Landu na Naomi Makaya Titi Sumbu Bilele lelo ngai na lalite mosala seko banza yo utotika ngai na koma na ngai mwana mama salo zongela ngai noki na kowai Brigitte Maya Diana bolingo oyo pesanga ekomisanga ndenge uta na lula yo na koma seko reve nga nazalata mowumbu na yo Roger Divine na Wivine Diana Sum bolingo no eleki tia matowolo na talo pour la première fois na mona yo na lova yo coup de foudre beta motema nanga ya dada dubwe Diana na ngai mabe nasala yo boya kolimbisa ngai nesiko pardonne yo
préféré yo sanctionne ngai nakosuka wapi lolenge okomi omemela ngai DJ Kisalou 100 Chideric Etamba 4 saisons tango bomwana esi elekake oni okanda lokola kake s'il te plaît songisa bolingo omotema nanga ezose nye manda mandalala eske ozoyeba ndenge nazosufri nakangokolala oyo nazosenti olingongo yatindinga mpe na conclure na mipesa na losambo libasa nanga kade mama Anina na Debora yana subu nazobanga nanga deception soki moye ezali osala ta confession wana boyi bambanda basalela yo promotion wana susi ya motema nanga Dansi ya Josevo Shika Malamba Mama Bibi Nzaza Noah Diana eskozoyeba ndenge nazosufri ntango kolala ndenge nazosanti olingongo yatindinga mpe na conclure na mikaba na losambo mama Diana Kelason Hélène Nanono Sumbu Diana Sumbu nakomi obanga nanga soki moye ezali osalata wana moyibambanda basalela yo promotion wana susi ya motema nanga Dide mo perso Mwana Liège Papi Mundele Viva Menga Ami de longue date Kesha Les grands déclarants Gabi Tem Mama Lumba Chile Niatie Merci Zedek Mama Jolie Madame Aimé na mokolo ngo ya supenya na tango tokamwanaki liloba na ngai talo nga nalingaka yo obwaki wapie jana bolingo na nga obwaki wapie bolingo ya bomwana jana obwaki wapie Ulrich Tondo ya Katobi na Rumba